Saratola TV. TikTok, affaire Ryan. Ok, Twitter, affaire Ryan. Ok, oui. Instagram, affaire Ryan. Ok, Facebook, affaire Ryan. Oui, oui. Partout, tous les cas, Ryan. En tout cas, Ryan Makila Nezoganga. Bamboke belé zo loba sur Ryan, be monsieur zo salama sur Ryan, mais seulement. Et ça na ba oyo bazo sala émission na pas si o libote zui. Mais ça na ba msuso bazo sala ngo, je ne sais pas qu'est-ce qu'il gagne tant bazo loba mabe. Ne sika ba fortifié, ne sika ba lendi sa libota, ne sika ba teya. Nde na loba ki tout à l'heure là. Fait o salami. Moi personnellement, il y a Liboso, non pas sa charge au yon on a pas parents. Saratola TV. Comment on a? Comment on a maman Antoinette? Maman Antoinette. Koko ya Ryan. On a boti papa ya Ryan. Ok. Ryan a sa koko nangai. Voilà. Saratola TV. Il y a moi si ouais Liboso. Maître Tracy abota ene mwana. Oh yo ya Liboso. Oh ouais. Maman ya Ryan ndé ami balé. Ouais. Oh mais baba lobi était maman ya Ryan ndazali ya Liboso. Ya mi balé ndé bazwa ki ndé ba abandonné balandi ya mi balé. Ya mi balé ngo ezali yote. Ngate. Ah OK, c'est bon. To continue. Tout ce que je sais ngana za maman ya mwana Liboso. Mwana ona boti na Maître Trésor. Azana jeu de na système qui santo. OK. Ouais, elle s'appelle Hilary Boyo Niati. Elle porte le nom na Ryan. Nazoka pe moi comment moi ndeti moi bongo na réseaux sociaux. Hilary Boyo Niati. OK. Yende mwana Liboso. OK. OK. Oyo ya Maître Tracy. Dire que le karma ayaki po yango ebomi Ryan que pour papa na ye aza irresponsable, papa na ye azo venger pour papa na ye. En tout cas moi je dirais que c'est faux. D'abord de 1. Et l'autre opinion il faut yeba pe simba. Eza que si kalikambo sala maka pa fait comme kebele malobe bima kebele belé. Très bien, très bien. Mais seulement et l'autre biso batu to comment zanga lelo ko sala analyse. To analysera nanu te avant ya ko loba likambo. Saratola TV. Mais pour nanga ezama wa mingi nazui kumoko ya pasi parce que ezala bo papa nanga bo maman nanga muto akufa na mberi azate. Voilà en tout cas peuple congolais bandeko nangai bandeko nanga ba congolais bozo souffrir mingi na makambitali ba voyage biso toza lelo bato tolobara soko lobi likambo na mboka bato bayoki na uta ko beta CT na komi déjà na 5 plaintes oya ba mama basoya kolela pa nanga mama Sara ba esikoki ngambongo voyage na teki mutuka na teki ba bijoux po bana bakende voyage à Canada, Europe, États-Unis ba agence belé bozomona na ville à Kinshasa na ba réseaux sociaux na ba TikTok s'il vous plaît bandeko eza ba agence à kokende te. Europe, Amérique, Asie, partout, Océanie, mboka nyonso lingo kende na conseiller yo yaka na légère travel. Yaya, olio tchelanga poison na chombo, s'il te plaît. Soko za na posa au voyager, na teki secret, na te atoze ennemi nanga, atoze ennemi nango linganga te, atoza warrior, atoza gaulois, en tout cas, to tiara no pembeni, eba ndeko nanga na linga mabete. Ya olukana no visa benga agence soko za précisément na Kinshasa oye na adresse agence eza wana na barre d'écran au contacter bango oye sur place au moni. En tout cas les germes travel eza sunga Congo.
Tola TV, la chaîne qui assume, Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, les abonnés de Top Media Télévision, vous allez suivre cette émission de l'autre côté de Madame Sarah Tola Télévision depuis la France où réside cette famille, Papa Diego ainsi que leur fils, mon neveu, place Babazali déjà dans Mboka Macron, c'est-à-dire parce que Tadingala pas déjà acquitté. De l'autre côté, nous avons Top Max, en tout cas chez mon jeune frère Yamsi Yambe et Kozalabisi Kaboni, vidéo Ekoleka. Pourquoi nous sommes là, mesdames et messieurs? On a une situation tellement douloureuse. Depuis un poste de Utaki Leka, nous avons perdu Moko ya Bande Konabiso o Liwa wana et Salema ki ndenge ya Somo Liwa Pasi o ya mwana Nabiso Ryan oyo atika kibiso na moko ya ba école ezali na République démocratique du Congo. Depuis un certain moment, il y a des informations fausses au ezokoleka na réseaux sociaux pour na oetali famille, pour na oetali ba parents, pour na oetali même liwa ya mwana wana. Mais je signale ici que cette affaire est déjà en justice. Il y a la justice congolaise qui est en train de faire son travail. Et nous tous là, nous faisons tellement confiance à cette justice. Il y a certaines choses qu'on ne peut jamais commenter parce qu'il y a l'instruction déjà, il y a justice sur cette affaire. Cependant, Makamwezali est belé au eloba mine na réseaux sociaux. Bazo accusé famille oyo, bazo finga papa ya Brian, bazo finga même sa grand-mère. Otoza Awa, je vous confirme que Nazali na résidence et grand-mère ya mwana odo atiki biso. Je pense un moment à l'autre bokomonaye, un moment à l'autre boyokaye même pour 3 secondes, c'est pour vous dire que nous sommes bel et bien na résidence place Bakoko ou Koko ya mwana wana autotika biso azali. Je suis avec une dame, en tout cas na émission on est beaucoup découvrir nani oya zaleli et pourquoi il y a leki na kati il y a émission vous ensemble avec équipe o ezoko accompagner lelo et je suis Miezi World. Merci à toi Deo pour la réalisation de cette émission ainsi qu'à monsieur Gibson Ermo ba benga efali ngana bité sur par rapport à quoi ba benga efali donanda ko bato baba yoki tozali awa beaucoup fongola déjà plateau une façon bomona maman Zozo o tozali nae awa o tokoluka moi ensemble et tout découvrir pourquoi aujourd'hui famille ba mandaté yé poise à la face à tonton Tadingalapa. Bonjour madame. Bonjour. Bonne santé maman. Ça va. Namawanyonso, mais on est là. Namawanyonso. Avant tout banana une émission au bas sincère condoléances na famille. Merci. Matanga nanu ya mwana na biso Brian ezokoleka ndenge ni. Bon. Matanga ya mwana na biso Ryan. Nakoloba ezoleka na kimia. Je pense que tout le monde bayebi bazomona bayebi pasi aux familles cause nango. Nous tenons les coups. Tozolela nanzambe na biso ye maître ya temps et à circonstances. Lui seul ayebi pourquoi il a permis que cela arrive. Donc tozolela kimi ezali. Kimi ezali nzambe a consoler metemu ezali ya kozoka. Liwa ezalaka facilité mais biso nyonso toyebi ke ezali fait moko naturel mais ezalaka facilité pour na surmonter ba biloko wana nzambe akoka kopesa bino makasi na famille bobo yambaki sango nano ya mwana na biso ndenge nini puis elegaki ndenge nini pour soki bandeko bakoki kozwa une idée sur la mort de notre fils. Difficile à expliquer. Ben nzamba pesa biso makasi. Toyambaki sango ya Ryan. Toyebaki Ryan malade te, mwana bimaki na tonde, mwana nyosa kenda à classe. Du coup on nous appelle les soirs à 20h. On ne savait même pas parce que Ryan a vivre à la maman naé. Ici c'est chez grand-mère naé. Maman, papa nae. Maman oyo aboti papa ya Ryan. Papa Tracy. Papa Tracy. Tracy Boyo. Maître Tracy Boyo parce qu'il est avocat. Précisons qu'il est encore en France. Hein? Il est encore en France. Ouais, il est encore en France. Où il a résidence, il y a maman nae. Ok. C'est là où Matanga ezali. Toza na Matete, na quartier Mongo numéro 22A. Ici quand Matanga ya Ryan ezo Salama.
toyamba ki sango ya Ryan mercredi soir ne sachant pas oyo nyonso et salamaki ndenge tozokela ngona ba réseaux sociaux et on ne pouvait que vérifier ezalaki nini tant tozwa ki sango et par là nyonso oyo ekomi ko lobama ezolobama. Bref, au biso toyebi muninga Ryan a poignardé aki Ryan na classe na Sévigné avec autant à la Sévigné à première rue et Salama Ikuna a poignardé aki Ryan na cœur et puis na épaule nae. Oh, des places? Et ça 2 places. Oula. Et ce n'était pas seulement Ryan qui bana mi balé. Nous a mené à Salama makam nae. Oh mususu muninga mususu il est encore en vie bien que aza nanu na soin au azozwa azana on peut n'a pas si mais yabiso Ryan n'a pas survécu puisque bon et là quand Nzambe pe ba médecin tu ba ebi o elekaki jusque là tozo mené dans une banquette na biso kolka koye ba c'était quoi vous menez banquette ou bien c'est l'état justice mutazo mené banquette na excusez-moi par là jusque là justice azo mené dans banquette na jusqu'à découvrir très bien. Mais aujourd'hui, s'il faut, parce que Ezali, une émission, une vidéo où beaucoup de personnes font éclaircissement sur cette affaire parce que déjà, et comme Koko ta famille, et comme Koko ta insulte, et comme Koko ta bandenge mokoboyo. La mort de notre fils et Salaki donc Salaki na réseaux sociaux. Ryan azali na âge nini soki okoki komeka koyeba âge ya Ryan. Ryan, je dirais que Ryan, je dirais automatiquement il est mon fils. Donc il faut naïeba âge naïe. Ryan a totalisé 12 ans. Dans quelques jours. Ok. A totalisé 12 ans. La classe ni déjà Ryan. Ryan était en 8e. 8e oyo na kala. Banda benga 2e secondaire. 2e secondaire. OK. Très bien. Mais ce et eza na question moko naza na besoin na yeba. Ah ezali et pas ya grand-mère na ye. Ryan abano fanda pas ya maman na bango. Sikoyo matanga et komeli awa na moyen nini. Bo kaboli famille ya maman bazo sala matanga na ngamu na bango. Bino pe bazo sala matanga na ngamu na bino ou bien ezali ba close na bino lobi ete lokola grand-mère azali résidence eza place papa ne azali tokende ko sala matanga kuna. La maman de Ryan est témoin de Jéhovah. Toi bibi sonia so témoin de Jéhovah ba sala matanga te. Et même si ezala ki bongote la maman de Ryan et le papa de Ryan bakabwana ki déjà. Ici c'est la résidence comme Maître Trésor ne vit plus ici à vivre en France depuis 2 années. Ah, on a des résidences na yesika ya koleli. Très bien. Automatiquement matanga izo salama awa. Mais nazo zonga les sous. Mais bato pe bazo interpréter il paraît que ce qui peut moi na akufa qui parce que bien que ba poignarda qui est 2 places mais aussi makila basenga ki bazong sa makila ndeti famille boyaki o tozoyoka na bamato ya batu na banungu famille de boyaki que moye bazong sa mwana makila les até pendant ce temps là moi nazo sala hémorragie na ndenge ya kati bino bo yebi yango pe est-ce que ezali ya solo to ezali ya lokota sur ces points là biso tozalaki wana te. OK. Ni biso ni mama ya Ryan azalaki wana te. O nyonso ezala sala mawana. En tout cas, ezaka minga ngande mutu fuba yebisa biso raison pour laquelle na oto yebisa bino justice asa musala na ye na suka toyeba ezaki nini. O vraiment Ememi Ryan tinaliwa. Très bien. Oh Ememi Ryan naliwa que son âme repose en paix. Il était encore vraiment moqué. C'est tellement douloureux les jours où j'ai reçu cette mauvaise nouvelle. En tout cas, j'avais pas nazaki même matin na moyen ya koliate parce que de ça là passé. Et Nzambe a consolé ma maman Ryan, papa Ryan et puis famille Mobimba. Mais liwa ya Ryan namoni et nécessité makambo ebele na réseaux sociaux maman. Balobi était Ryan eloko Ememi liwa et koti liwa na vie ya Ryan ezali karma ba résultat ya makambo papa na ye asalaki papa wana ki paka mwana te
papa wana abandonna mwana. D'ailleurs il paraît aboyaka maman ya Ryan pour alanda mwasi moko boye. Alors babiloko wana nyonso nde ezokobenda ebendi liwa ya Ryan nde etindi ete parti mosusu basilika bamona ete ndeti cause liwa ya mwana na bango envoûtement o ememi liwa et cause la famille ya papa. Obanina nous se présenter lisusu awa et puis to continuer émission na biso. Merci. Merci na question na yo. Moi je suis madame Zozo Niati. Nazam moko. Il y a moi si ouais Liboso, maître Tracy abota ene mwana. Oh yo ya Liboso? Oh ouais. Maman ya rien nde ami bali. Ouais. Oh, mais baba lobi était maman ya rien nde azali ya Liboso. Non. Ya mi balé nde bazwaki nde ba abandonné balandi ya mi balé. Ya mi balé ngo ezali yote. Ngate. Ah OK, c'est bon. To continue. Tout ce que je sais ngana za maman ya mwana Liboso. Mwana o na boti na maître Trésor. Azana jeu de na système qui santo. OK. Ouais, elle s'appelle Hilary Boyo Niati. Elle porte le nom Narayan. Nazoka pe moi comment mon ndeti ya moi bongo na réseaux sociaux. Hilary Boyo Niati. OK. Yende mwana ya Liboso. OK. OK. Oyo ya maître Tracy. Dire que le karma ayaki po yango ebomi Ryan que pour papa na ye aza irresponsable, pour papa na ye azo venger, pour papa na ye. En tout cas moi je dirais que c'est faux. D'abord de 1. Et l'autre opinion il faut eyeba pe simba. Eza que si kalikambo esala maka pa fait comme kebele malobe bima kebele belé. Très bien. Mais seulement eloko biso batuto comment ozanga lelo ko sala analyse. To analysera nanu te avant ya koloba likambo. Ou bien ko kitado sur le terrain. Voilà. Ça dit donc investigation. Voilà, merci papa. Bapanzi sango nyonso. Merci papa wa molobelia solo. Molobelia solo. Tant ozo lobela opinion. Public toyo kaka oyebimaka. Mais moi je crois que musala oyo ya presse pour nous valoriser il faut que ça on a ba norme moko ya bien. Tant ba yelio information landa ngona source avant o leka o publier ngo. Olandi ngona source te kan ndenge ba lobelio. Tu ne maîtrises même pas yo moko. Traiter ngote du coup o leki ka o diffuser ngo pourquoi ozo ba live ebele pour ba mona ke yonde muto yebi famille wana très bien. Non. Maître n'a jamais été irresponsable. Non, bête la bino, moi et l'eau mon moukier, tout qui m'a si mangonga. Prends ton temps, madame. Nga la zuize mi à maître. Moi j'étais en 6e des humanités. OK. Maître Azalaki na jeu en aïniki na droit. Ba parents na yena ba parents na ngai ba solo li eku ba zui charge. Mais lelo, non dévoiler loko même famille na e ba habiter ba Hollande ndé na oloba. Kebaso eza eloko do epanza famille. Et panza famille te, et panza famille te, eza juste côté sa responsabilité ya maître. Ndenge bazolo belango ndenge opinion zo commenter et tout et tout. Très bien. To commenta ka eloko yo to ça ele analyse. Nazaki élève. Yazaki étudiant. Yena inikin na homme. Mais azazo temps. Ba parents ba habiter ayota la mwana na matadi. Ah OK. Asali pe koli moko boye ayota la mwana nae. Asala ba envoi pour la mwana nae. A chapina abetidian ba ya parce que l'époque ba monnaie électronique aux ala été. Mais au mona ya ba koli ya mwana nanga. Wana asala te. Ana no étudiant ba pese mo pa ba parents pour futa classe. Ana raisonnement wana ya ozo charge nae. A combien plus fort tant a commencer la mbongo. Tant a commencer la mbongo nae. Aza irresponsable était. Lelo ba benge irresponsable mais ngana témoin que de fois bon comme la pananga pona kabola na bana nyonso po ngam na boti mona Liboso. Mama baba lobi tozoyoka. Sociaux lo baranango ya on a bi il faut qu'on analyser, il faut tant ba yeli bino réseaux sociaux bino ba journaliste tant ba yela rabino ba info. Bo analyser ngo bo kenda na source. Ke likambo ba pesi biso botika na to me ka to kota to yeba nano. Tango vérifier monique non eza ya malam oyambi. Ya mabe ko yamba te. Koleka te poka batu ba yeba ke eza yo muto leki oloba ke likambo ne salmi bono mwana kufi pona lisuma muto te. Na plan ya Nzambe yeba na yeke Ryan akufa lelo akufa mercredi wana eza bongo.
eloko tolukande toyeba eloko nini ebandaki ndenge nini ti Ryan ekoma bongo. Très bien. Du coup nakoluka koyeba wana tozozela justice awasala musala na ye. Très bien. Na suka justice awesa bino ke ezaki awesa biso nyonso ezalaki bo ezaki bo tokati likambo boye. Et non to banda omema makambo comme kota vie privé na ya ba parents ya maître Tracy na ya couple eza na pasi. Babungisi mwana na ya kokola bongo. Ah oui. Nesika bolendisa, nesika bo te ya pe ba parents na bandako o bazwaka temps ya vérifier bana na bango te temps ba bagenda la classe. Ya côté ya pe ba école ezwa charge na bango. Na ba surveillant ebele ba tchaka na ba école musala bango ezala ni. Makamango et ça bon. Continue et non koloba aza irresponsable, le karma est venu parce que le papa a vengé et l'autre côté. Na vie je crois oza mobali lokola yepe mobali so le kinzela mo esimbité au changer le kaka o le kanzela mususu donc oza bato eza mambo ekomela mutu nyonso mais dire que zapo azo sala boye po sa bo alongwa wa kekuna non wana ya vie privée na ye na ndenge nyonso elekelaka eza yango te mutebomi mwana. Qu'est-ce qui fait qu'aujourd'hui maman ya mwana ya maître Tracy moi déjà ti a commis une université déjà ce que nous quoi ce que tantine c'est que dans l'équipe d'ab à 20 ans. Ouais. Et aujourd'hui vous prenez le courage de faire un kit pour expliquer ou protéger ou encore plus défendre l'image il y a Ezali papa il y a moi nanayo Ezali dit à quoi? Merci. Eza dit à il y a bolamu naye. Il y a responsabilité naye. Quand on parle à mal pour trésor, moi ça me fait très mal. Pour naye bien bongoté. Dans nyonso batu ba loba e a bongoté. Raison pour laquelle au moni boye pe nandimi o vanda na kiti na loba. Et a yete o ba lobela. Ba luka trésor mususu. O ngana yebi, ya ngana leki. On a lié sa opinion que ça y était et ça au batu ba lobate. Et comme bongo pour la nini parce que si réellement maître Azalaki n'a pas Azwaki ba responsabilité na ya mais peut-être moi n'allait pas se retrouver chez sa maman peut-être Azofanda on a grand-mère na ye lokola na moni le pas ngo zango monene résidence zango j'en suis sûr qu'il y a des chambres vides mais moi na se retrouver de pas ba maman ndenge nini. Ça aussi, c'est une question que beaucoup de personnes se posent. Papa journaliste, vous Maman. pensez vraiment Lelo Oyo, ce qui Koko ya Ryan, Andima qui a beaucoup la Ryan a beaucoup à mater. On a calcul ya biso basi. Na ke libala na côté moko na bona on peut sa bana ba ke pa Koko na bona ndima beaucoup la bana na moko. Mais na ndena beaucoup la bana na papa zo charge ya bana na e. Aujourd'hui, on appelle trésor irresponsable. Mais baluka, on a dit il faut qu'on ça l'investigation, qu'on soit information na source. Il fallait baluka ta papa ou la boko la Ryan. Ba yeba soki réellement trésor aza irresponsable. Parce qu'à chaque envoi, il y a mbongo, to ya koliko ou ta poto koya. Muta recevoir ngo ça monsieur Badila. Je crois sur internet pour mon avis va commis Ryan Badila c'est le mari à maman Déborah. Ah monsieur Badila o bazo koma wana. Voilà. Eza mobali ya maman Ryan. Ah OK. Et mobali wana nde mutu a recevoir sur son compte ba mbongo ya bana. Même bakoli soki eye yaka jamais na kombo ya rarement eya na kombo ya famille ah peut-être ezana koli ya famille et puis so eye maman kendotika mais mingi c'est le papa qui reçoit. Mingi c'est le papa qui reçoit, papa Badila qui reçoit et puis il amène à la maison. Mutu donc a recevoir mbongo ezali papa Badila. Papa Badila. Ouais. Papa Badila pe azalaka en contact na maître. Bien sûr. Papa Badila azalaka na contact na maître. Maître abengaka maman ya bana te parce que muto d'abord allez-y comprendre que maître aza mutu moko honnête, mutu moko ya respect. Ayebi ke maman na bango abala ki déjà. Et pour ne pas ko déranger foyer na ye du coup aluka ko zala en contact na mobali na ye pour aleka nzela bana na ye. Très bien. C'est comme ça l'information bana zwaka ngo mingi epai entre bango mibali ba pesa na information à bana. Mais lorsque lobi ceux qui osali que ceux qui Brian Azalaka awa grand-mère na ya lingaki ko bokola été wana nyo sezali ba calcul ya biso basi olien que lobanine parce que ezali lokola un message codé mais ici moi je pas besoin que nous ayons un peu de message au moto à comprendre en à travers ou au travers. Okay, ba calcul la basi ça veut dire quand je dis ba calcul la basi bon
ngapé na mona nanga ezalaki bongo hein. Oloko na balani na trésor te je garde la fille. Voilà. C'est ce que aussi s'est dit la maman de Ryan. Comme ngana trésor to kabwani to divorcé na opesa bana te. Très bien. Na opesa bana te na garder bana. Baza combien mi balé? Mi balé. Très bien, allons-y. Na tikal na bana na opesa te. Et trésor a tout fait pour azwa bana na ye akende na bana na ye sikazali. Mais maman arrêté na ki bana et lembisa ki trésor te ko kipe bana na ye parce que maman boyi bana oyi ko pesa bana. Très bien. Ryan Azali, moi, il y a Liboso et pas il y a Maman Pouna. Oui. Voilà. Mais où tu peux collecter le comment vite faire. Papa Trésor, c'est Azali Moto. Il y a mes béco quand on est de Wutu Koloba Awa. Asali mes béco na mboka inikin kuna. Mais je sais que déjà, Napoto déjà sali combien de temps? Fait, en tout cas, à Oumeli, hein. 20 ans. 20 ans, mais comment on a 20 ans, Papa Trésor, Azoko s'est retrouvé na bananaye place mon côté na poto. Eza na oyo, yo botina ye, na omo susu, na ba oyo mi balé, bazali et pas ya maman na bango o lelo moko Ryan atikibiso. Pourquoi papa n'a pas fait ça? Est-ce que ozomo na pété ke nanga mbwana, eza bisika boni singezo kanga papa na kingo? Boana kati ya famille te on moye boye bango ezate c'est aux en raison lo bango mutu nyonso alobaka bongo parce que ezoloba ma pe na réseaux sociaux mutu nyonso alobango ezoloba ma des rumeurs aboya kozwa bana na ete asala biso nde ba mama to faucher na point wana biso nde ba mama to faucher ye na point wana bana wana lelo bon nzamba bindenga bongsa makam na ye mais quand à moi na oloba tam so ran so akende inde pa kufina ete Ryan peut déjà si Basala effort de marche moko yakende. Tout. D'ailleurs Ryan devait partir dans quelques mois ici. Donc en décembre Ryan ngazala te. OK. Et là Liboso kanga ba Ryan eza confinement. Et après confinement en tout cas na bibiso nyoso to kenda to kota ambassade de France to ebindenge nini ba traiter ba dossier ya bato. Donc ba notala ba dossier o ya bato na bango e blokaki. Élément mususu ya pasi na ba ambassade na biso. L'air confirmé si ba comme tala ba dossier oyo ya bango. Confirmé si la kala. Et si la kala mais pour batala ba dossier, ezali campé ya motuya. Ezali kamba pasi. Aboya ozwa bana na été. Alemba bana ni ata mukolo monte. Nani abana ko boya ke ba Ryan ba voyager. La maman. Maman na bango. A préféré beaucoup la bana na ye alingi na ye maman mususu boko na kolo bon loko yo bali mwasi mususu maman mwasi ono bali boko la bana na ngate natikali na bana ngai. Est-ce que mutu na faucher bana na ngai est-ce que papa mutu faucher bana? Est-ce que ezali mabele loso par exemple maman lobi ete bana na nga bazana no mikie moyena tika bango na maboko ya maman mususu donc azali te mais yo papa assumer ba responsabilité non du début jusqu'à la fin. Ezali mabele. Bon, eza mabete. Eza na mabete maman to lukaka ko protéger bana na biso. C'est une sorte ya ko protéger moi na. Mais devant les papas oyo yebi. Comment est-ce qu'il vit avec ses enfants? Oyebi sans sa responsabilité na ye. Moi je peux laisser ma fille Lelo à Kenaye dans un amte ma pasité. Ah oui. Parce que na yebi papa nengaza. Que muta omekate peme na mwana na ye. Muta omeko ko torturer mwana na été moraza ko intervenir. Voilà. Donc bon peut-être il a fait ça il a moté manaye. Il sait elle-même, elle sait pourquoi est-ce qu'elle a fait ça. Peut-être elle a fait ça, elle a voulu protéger ses enfants, elle a voulu rester avec ses enfants, elle a voulu. On a monté manaïnga na ebité. Très bien. Je ne veux pas dire quoi que ce soit sur elle, naebi calcul na été pourquoi elle a dit ça. Moral les années entre la famille, il y a maître Tracy, la famille ya maman ya Ryan. Moral les alandenge ni famille ya Tracy elongoli eloko motuya. Bozala na kimia ndenge ni. Est-ce que bangomi balé bazali na boyokani parce que awa na ye na résidence ba bisika boni papa Tracy maman na bango azalaka résidence neti ya famille pena ya papa Tracy et peut-être moi je me disais en arrivant ici je pouvais trouver maman Leki ya Ryan maman Kulutu ya Ryan Nokomoko ya Ryan ou maman ya Ryan mais ici je trouvais que la grand-mère qui est là n'a anticipé comment na grand-mère avec le temps namoni bande konabiso basi bazawa il y a que la famille de papa Tracy. Est-ce que bazali na moral ya malamu na temps où il y a passé bazoko traversé? Bon
c'est vrai quand on a baba traversé temps et a passé. Vous savez, na lelo oyo, famille ya maître Tracy et Olobakaka, babomel biso mwana, bazane sengote. Banani bati parce que maman mutaboko la mwana non, baloba non, maman abomel biso mwana. Maman ayebisi biso te ke mwana basala ki boy. Il fallait benga biso, explication ebele baloba ebele. Babenga ebinote. Babenga ebiso te. Vous allez informer te? Non, vous allez informer te que Ryan a zokaki parce que fait et salamaki, qu'on se le dise papa. Fait salamina 11h. Tant bien besoin d'information, attends on a 14h. Du coup, bah personne a 14h 1 minute. Na 2-3 minutes, 5 minutes, faut benga papa. Le responsable à moi. Le responsable à moi. So benga aux yeux dans la famille na sur place. Benga. Juste moi na Saint-Raph. Na 12e rue wana tata moi c'est moi na zawana. Benga mbala moko. Mais papa azalaki informé moi na si akufi. Moi na kufi na pourquoi? Et c'est pas le moment où moi na kufa ki nde ba benga ki papa. Ba bengi papa na butu mulile koti. Oh là. Famille ezalande ni. Mais sinon, eza famille moko oyo ngai nazo betela pe maboko parce que deux fois batu bazolongwa pe awa ba kepe kotala kuna ezoleka ndenge nini. Pourquoi vous allez en place mon côté? Ngana otuna ngo mémé. En tout cas bo préparer mémé pour fona tuna parce que yé pena do facha pena de kimia. Koko na biso facha kimia. Pourquoi matanga batia ngo place mon côté? Kocha matanga place mon côté eza na côté ndé na koloba na côté na bisoté parce que moi je me mets na côté ya famille. Ya famille oui. Eza bisoté. Yoto comme de la famille na biso. Bango baza ba témoin de Jéhovah non tolo bango kuna matanga ezala raté. OK. Basala matanga té. OK. Eza na salle moko église epesi bango. Bato bazo kende tongo ti 20h wa panzani muto mutaki na ndako ne bango pe bakilala na bango na ndako. OK. Voilà. Mais pendant que biso koto to na posa le la mwana à tout moment. Tout ça na bato pe bazoya à tout moment. Siko bomoni bato bazate ma partir à 15h 16h au mona lupa on des autonda bato. Voilà, merci mesdames et messieurs. Nakanisi, nous sommes descendus dans la résidence à une façon il y a une précision, na moi détail ya makamu sous par rapport il y a des rumeurs rebelles et zo koleka na réseaux sociaux avant na tout na yo message oyo o memi na baimboka na baye o bakozwa libaku ya kolanda bino par rapport il y a des rumeurs opinions et zo koleka na réseaux sociaux et lo konini lelo maman Zozo et ça li était bino boluka biso bapanzi sango toya vers bino pour boluka moyen pour passer message moko bol motivation na bino ezali dire quoi ezape pona nini. Merci papa. Et loko o etindi biso to luka bino po bino nde bapanzi sango bino bapanzi sango kaka bino nde bato bozo chola nga na bengi yango licho. Ah non, bozo, ça c'est trop fort ça. C'est trop fort oui, c'est trop fort mais en tout cas assumer. Non mais moi je peux pas donc assumer bamakamon ça. On parle de quoi assumer et ça que réseaux sociaux zoloba. Aujourd'hui vous savez métier oyo ya journalisme et un respect les sousté. Avant ce n'était pas comme ça. Ouais, les antivaleurs côté trop. Makasi. Makasi. Et so landeli bien, ba o nyonso ba o tia makelele wana. O luka azala kutu atana carte mon côté ozo laksaki aza un vrai journaliste. O leka oka aleka ine na simandaku ba lakisi ka ezala ndenge nini aleki akomo lo bebele bele. Non. Wana ndete donc bokelinga pe. Te na bokeli yote. Zela ka ça va to continuer non. On va bien la carte na ngana. Ya bo do bino wa contre nga aba lo bela ma be bino bo côté la ngate. Ayo ka gu. Oyo ka gu. Money. Carte na ngango. Voilà. Yango. Ayo du goût. C'est bon, avant ça maman. OK. Voilà. Au money. Toluki binopo binobo memela biso pe oya biso sango. Très bien. OK. Par rapport à oyo nyonso ezoloba na réseaux sociaux. Très bien. Ah oui. Parce que lelo est commis OK TikTok affaire Ryan. OK Twitter affaire Ryan. OK Instagram affaire Ryan. OK Facebook affaire Ryan. Partout tozoleka ezaka ka Ryan. En tout cas na oloba Ryan makila nezo ganga.
bamboka ebele ezoloba sur Ryan bémission ezosala sur Ryan mais seulement ezana ba oyo bazosala émission na pasi oyo libote ezwi mais ezana ba msusu bazosala ngo je ne sais pas qu'est-ce qu'il gagne tant bazoloba mabe ne sika ba fortifier ne sika ba lendisa libota ne sika bateya nde na lobaki tout à l'heure là fait oyo salami. Moi personnellement, il y a liboso, na opé sa charge oyo na on a ba parents, na biso ba parents na ndako. En deuxième lieu na yene école. Au moni lelo ba parents ba kansaka école était ya mwana. Biso ba parents to comment kansaka so na tini mwana na classe azala bien éduqué. C'est faux ba parents lelo ngana lo ba papa maman et a lokuta nde ba kongo ba lo ba luvunu. Éducation ya mwana ebandaka na ndako ma oboti mwana na yo obokoli mwana na yo classe ezalaki te okolisi mwana no bando kolisa mwana tina âge soki 3 ans 4 ans 5 ans tina mwana no na classe école ezalaki te après ndako ezalaki église pourquoi te lobaka maman mema mwana na église pour mwana yo kapé mateya oya église esungaka ba parents bo peksa ba école de dimanche pourquoi maman qui na prière otiki mwana na ndako yo moko kezo implice mais na ndako no bongisi otiki mwana na mabe na ndako très bien c'est faux c'est pas bien école ya kana 3e position mwana na tamu qui est une école ki ndako là mwana zo bima na tongo na landi ba commentaire sur les réseaux sociaux oh non mwana na za déjà mukolo na 12 ans déjà sac na ye baza droit vérifier qui dit ça eloba mi wapi mwana za mwana na ndako libala na ndako libala mama zolandela mwana na ye ozotambola bien zo sala boyo sala bozong ça pourquoi parce que maman za na souci ya mwana na ye azala bien ici kazali car il y a responsabilité ya ba parents les parents n'ont plus le temps pour leurs enfants ba parents ba koma kaka tongo etani abimaki akendeki wenze koteka mama abimaki wenze ake koteka abimaki ndako ake wenze ake musala azonga na pokwa ayebi même pas mamie le na journée. Alors tout n'a même pas bovanda indengeni. Ayebi même pas so mwana yaki na devoir so ki mwana sala kini asala kini. Ele ka indeni na école maman yebite. Et alors yaka ka soka rolia, alors lié soka rolia teta mso liaki de na bar na ngande sika ke na omela mulangi ayeka ka sukole alali. Très bien. Tongo etani abimiso ake mambo ele kina ndako ayebi yangote. Mabe makasi. Est-ce que bana bato ba bebe yango wana. Bana ba otala ba film musu na ba télévision. Maman so kota ikola lotiki mwana salon ta la télévision. Oyebi ba chaîne au mwana a ota. Téléphone ya bana ngai moi personnellement na yebi ba site musu na téléphone te mais so na pesi jeune garçon téléphone a rekota ba place mususu oyo ngamo na okamwa bana ba kota na ba site mususu otikeli mwana connexion tam mususu mwana osombela ye téléphone te mais téléphone na yo yango ekoma ya mwana koma osala bana ba obeba ba parents to lamuka to te ya bana mateya oyo bakoko na biso ba pesa ba mama na biso tozozwa temps opesa mo bana na biso te pourquoi ba maman lelo ba maman ba komi na moni na réseaux sociaux muso atie maman muso alobi eza photo ba parents to zo responsabilité muso alobi bo batato tiki bango wata papa okelukelo mbongo te avant na so banda ko éduquer bana surveiller bana moi nazalaka beaucoup plus ya maman parce que papa atie zemi maman yo mto memi pasi wana eza yo continuer pasi wana ndeko ndimai ko mebango pasi ya 9 mois continuer pasi na yo vie mobimba ya mwana wana eloko oyo salami esali pasi tozoke na école neti école esalameli likambo sevigné bon na memi sango école mabete mais ça ba témoignage pe ya mabe pour école wana on pensait que likambo so esalami année passée peut-être année oyo ezala bongo te mais tant bomoni ebandela mi c'est que bazui charge à eloko wana te mais là c'est pas l'école wana ezali c'est vous les parents parce que déjà moi na fo yeba bana wana je sais pas basala ba valise na bango ba sac na bango ba bango mon côté les parents prennent toujours le temps ya koyeba ke mwana azuna azali na des cahiers azana des stylos azana boyaza donc ba responsabilité wana en tout cas il faut mettre ça na bon je sais pas trop mais c'est sur les épaules il y a ba parents parce que c'est à eux ya ko landela ba makambo etali bana école oui mais bon les parents peuvent bazalina une grande part il y a responsabilité message nabino important avant tout grand-mère ezalini message nabiso important ezali chers journalistes bozwa kimia nyonso bozo publier tozo landa biso famille tozo landa
Ne pensez pas que le quoi tozo commenter tété toi na pasi non to kundi moi na bisoté. Ana on anda kwa malili. Mais justice a ça musala na e. Procès fungwa mai déjà depuis vendredi. Toze la justice a ebisa biso vrai likambo. Si manango boleka na réseaux sociaux boloba ndenge nyonso bozoloba. Botika kofinga, botika communiser ba famille. Bofinga la famille, bozofinga na grand-mère ya Ryan, bozofinga grand-père ya oyo boyebite, boyebi vi na bango te. Bokomi kokota ti trésor auta na bangangangango, maman journaliste, yo zalaki témoin. Et si aujourd'hui on vous poursuivait, aux ana ba preuve yo opesa biso que zemi ya trésor et ona leki na ye uta epa ya nganga na bandundo préciser na bandundo. Ozalaki oza ba preuve o laksa biso botika. Bato bazo futa bino bambongo po bosala biloko wana boyeba ke ko rattraper bino nyonso. Arrêtez ça. Bozela justice a osa musala na ye biso to ana confiance ya justice a mboka na biso Congo que esa musala na ona ndinga malamu et tozwa suite pe ya bien pona mwana oya sali mwana na biso pasi to ana pasi na mutema botika obaksela biso pasi. Très bien. Le prochain rendez-vous pour parce que déjà vendredi c'est séance qui levé batindiango mokolo mosusu. Le prochain rendez-vous est à quand? Je crois si tout va bien, procès il y a mis balai aux vendredi. Vendredi oui. Vendredi oui. Vendredi oui, to kuta na susukuna to mekako tambwisa suli kamota ndeni leta otambwiselango. To la sima mibeko to zelande nyoso etambolela. Voilà. Maman pour natika yo, est-ce que beaucoup ont appelé na moi idée ya âge ya moi no a poignarda qui Brian. Moi idée. Wana te hein? Wana vraiment bisoto wana idée. Wana idée. Très bien. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Maman, obosami loko mongo été et loko yozaki na bezo loba un message important. Oyo olingaki osala et loko oyo lingaki na c'est que bino bozaki na bezo koloba obosani loko. Je crois que c'est tout non? C'est tout ce qu'on a. C'est bon. Et voilà, nous sommes arrivés à la fin parce que on doit se mettre d'accord. Je signale que je suis nakati ya résidence nakanisi bozo komona ba cameraman na biso bazo balaye déjà ba caméra pour vous signifier que tozali bongo na résidence bisika boni caméra za mais na osenga madame so boko sunga biso juste avant de clôturer tout le monde a grand-mère même ata pour 1 minute justement pas trop liloba ya grand-mère mais quand même tout le monde a grand-mère pour signifier que tozali bongo na résidence. Ah, mais je vais dire un truc, je vais lancer un message s'il vous plaît. Ezana babilo misu na vie ba commenta ngote. Liwa ezakabisika ya esengote. Ko kansate ke lokola ekweli lelo famille oyo. Nde Nzambe azui ba liwa nyonso a bloqué ka pour na famille oyo. Nous devons faire très attention. Les gens sont en train de pleurer. Babazana pasi, babazana maya misu, des fois que bazo liate la té, mais vous passez à la télé, na ba réseaux sociaux juste pour te récolter ba vue. Photo lukamoeto la takazaka moko ya mabe, photo lubaka makamwa mabe. Et en faisant ça à la fin de la journée ma chère, mon frère, mon cher, vous allez gagner quoi? Imaginez, j'apprends que cette vieille maman, non, aya, maman ya na eboui. Maman, il y a le temps, Yaya Longwa. Imaginez-vous, elle est en train de faire son entrée, c'est notre mémé. En tout cas, beau comprendre, Bissot. Cette maman que vous voyez, j'ai eu mal au cœur lorsque j'ai appris qu'il y a des lives haut et salémé juste pour insulter cette maman. Regardez à son état, à son âge. Yaya, ozunoka esengo yofinga maman mo aboué, oyebité, okutana na été. Le Dieu du ciel est juste. Les réseaux sociaux passera. J'ai une question, j'ai l'habitude d'y opposer question na pas ya bande konanga, même babale qui nanga sono produgué bango conseil. Botala batu bazoka ba kisi pona ba 190. Mercedes 190 et Renia batu bazolango ba kisi. Après 190 lelo babeta lisolo ya 190 lisute so moniango na balabala en tout cas au kota lango 2 fois té toyaki à une époque ya ba courte joie
ba Mitsubishi wana et bano qui ne donne la mata di trop ya ba courte joie ba to ebele bazola ngo ba kiss lelo est-ce que on parle de ça to ba van nyonso elekaka o nyonso elekaka noko ezalaka kozula ngo tenter kozalaka pressé. Pourquoi? Parce que nous voulons tous apparaître ba yo kanga pendant que yo moko za ba problème na ndaku na yo ti er yo ozo lobana yo moko ozo miloba ke na uto finga mamo na zongi naza na mobali ya sûreté naza na mwasi ya sûreté mwana moko kutu naza na ye awa na kosela papa mobo makam mais na yebi ke zemiona ezaka ya papa X ou bien mwana naza ya papa Y. S'il vous plaît mes frères et sœurs, naza donner ya leçon té mais ça me choque. Bonjour maman. Bonjour papa. Comment nani? Comment maman Antoinette? Maman Antoinette. Koko ya Ryan. Tunaboti papa ya Ryan. OK. Ryan aza koko na ngai. Voilà. Zotala biso na lero surtout ngai. Nazopesa bino merci mingi pe mbote na bino banso. Mais pona ngai eza mawa mingi. Nazwi kumoko ya pasi. Parce que ezala bo papa nanga bo mama nanga moto akufa na mbeli azate. Eke mwana wana akufi na mbeli. Akufa na mbeli oyo baza ko publier o baza ko loba. Kofinga ngai na ndenge nyonso. Kofinga ba papa na ndenge nyonso. Est-ce que batu wana penza bazo réfléchir? Ngaso na keneki na ndako anganga kozwa bakisi. Pourquoi mwana trésor ya liboso akufa te? Pana kufa te. Eza likambo te na mokuse bato bazolo babiloba loba batika to sala matanga ya mwana bien eleka bien to kunda pe mwana pour procès ami baleza vendredi donc les vendredi madame tokei to yokameli to za likambo sute soki ngana lobi mabe na sali mabe est-ce que mwana ngo akozonga mwana wana akozonga te vendredi passé moi j'étais là nazalaki na kati ya tribunal o basambaki na yebi o balobaki na yebi kasi mwana wana leki ngai boye balakisi nga mwana na moni ye boye mais ezaka kokanga motema nyonso totala ndenge tribunal akoloba oyoki ezala ndenge na fanja o ye na bafamille ya mwazi ya mama na ye o ye naza kuna te naza ni pour ni contre donc naza na likamute ke o na tieni mama na ye na motema boye ezate très bien ezate o ngana salaki matanga na ye kuna nakendeki barumbu tosali matanga kuna oyoki des familles le quoi bazalaki ebele pa boye ngabite le quoi peut umeli tosali 3 jours 4 jours nazongela pe famille ya matete pour moto azali responsable awa azalaki te très bien yango nazongaki bon nazana likamba oloba te ba papa. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. C'est ce qui veut dire naba o nyonso balinga ko diviser pour mieux régner. Naba o nyonso balinga ko véhiculer ba message à mabe. Grand-mère a dit ça. Nous avons reçu une dame ici, Maman Zozo. Elle a dit ça aussi. Entre les deux familles, problème à ta moko et zate. Ils sont ensemble. Preuve. Grand-mère donc Loba, Azala qui kuna na famille même, il y a maman, il y a Brian. Elle a fait 3 jours. Donc, en tout cas, arrêtez. Makamouya aussi na réseaux sociaux ezali ebele. So moni makamouya kosa les ate obanina nkotala o ya famille ya yo moko na ya yo moko. Oko chape biso pe totalite. To profita ate pour moni bato moko baza na moi état de faiblesse, baza na moralité, baza na se ale biso to luka moyen to aussi ton pour que bato bayo kabiso. Le karma existe, Dieu aussi existe. Soyons priés.